na yokulala na yokotelema nini za malamu tei ya ulale liki Bonjour, Tania, sur la théâtre, hein? Olingili Bende, Zouali Bende. Ah, mon bébé! Ah, aïe, aïe, aïe! Olingi, Kozoanio, sur Kaka, na théâtre. Tala, tikala bongo ya kulala. Soso alia kilo kiko kina mongongo na ye. Toki. 900, hop. 900 ID, hop. 903, hop. 905, hop. Mopi kisi kwa yase lote. Bandana yango. Bongo suki sana libende. Oyoki? Allez, toki.